février 2021. Batalisi ngai bolenge ba église bachange l'église oyo ya bapatara mabe basali bizaleli na bango enfin ya kobanda koluka kodetuve ya bana nzambe oyo bakozala na kati ya distraction mpe na kati ya aveuglement spirituel. Namoni nzambe ekotalisa ngai église echange forme, église echange forme, bato bazoyeba kazwa te kosambela normalement nde tobanda tosambelaka deja mikolo nyonso tuna kala nzoka nde satana oyo esi akotida na église mpona kodétruire elongo na bapaster na ye ya lokuta, elongo na bapaster na ye bavendeur des armes esi bayokani deja stratégie koloko kobomaka bana na nzambe moke na molimo, koloko kobomaka bana na nzambe spirituellement, kokotisa bango vende na ye na kati. Namoni église ekomi soki okoti okobima lisusu te. Namoni bapase bayokani na bato na bango, bapesi bango nyonso to bamarke na bango, bapesi bango nyonso to baconseil bainscription. Soki moto akoti église aza na to akobima te, bobima bosensibilize bato, bobenga bato baya na kati na église, bosala bakampagne ya ndenge na ndenge pour réussir bato na kati na église, bato baya na kati na église, koya bato bakoya na kati na église, koya bato bakoya na kati na église, bino bofandisa bato wana, bolempa bato, bokotisa bato na kati ya distraction na molimo, afin ke ntango ngongo ekokoka toboma bango, afin ke ntango ngongo ekokoka todétruire bango. Epelemi ntango eza sese bebe. Namoni ntango batalisaki ngai autilisaki image na nga moko na liboso, namoni tobimaki tokotaki na kati na église, tokoti na kati na église tokocomprendre ke église wana eza église ya mabe, tobike te fo tosala nini tobima, tosala deja tobima deja avant ke ngongo bapaster esi atie deja ngonga tel ndako otema mpona koboma bandimi, ngonga tel ndako otema mpona koinjecte bandimi venin na ye na kati na bango. Nango ntango toremaka ngonga na libota na ngai nyambisi mobali na bana nga tobima na kati na église tokende kobima tokomi kobima bobine me diable aza stratégie makasi. Ok paster esi asololaki dia na bato na ye nyonso to okokota no bien, okokota na église bien, ozomona nzela ya kokotela, okomona nzela ya kobimela te na kati na église. Namoni tokotaki malamu na ntango akobima nzela ya kobima na kati ya église ozomona na su te, toke na gauche nzela eza te, toke na droite nzela eza te, mpe nayi komona obakaka ke nzambe aspire pasofli okebima na nzela boye asofi okete nzela yango okende me kodécouvrir nzela yango ya kobima eza vraimen na bachance moke mpe eza mpasi mingi, mpe asensibilize bato na ye yake yo ofanda bazomona lokola nzela eza nango oza na liberté ya kokota kobima ya kotambola kosala nyonso, me ntango bato na ye bakoremarke ke yo olingi okima, bakoremarke ke yo vraimen olingi obima, namoni bato wana koya mbala moko okokomprendre ngomba bomoni bamo moto aye ozokende wapi yo mboke te nazobima na nga église ezaka koforce moto te moto akoka toko kobima ntango basoki ozokende wapi lobaki okosa bango te nazokende na nga te nazosomaka eloko nazozonga. Me namoni bamosusu basi oyo te etika biso mo tokesombela yo eloko oyo ozalaka na église kobima te. Après namoni ntango basala eloko wana okomaki kokende tobike te tokosa bango kaka mpo tozali moya kobima kokende na nzela ezalaki mpasi, mpe nayi komona bamosusu olingi kokende babisi ozokende wapi te nazomina nga ndako bikokende te, oza na droit kokende te, zonga na kati na église, nakokende na kati ya église te loyo na kosambela te nazozonga doa bizonga na kati ya église awa sokoti na kati na église
oya kobima lisusu eza te. Ntango moto akolinga kotia teti ya kobakela azobima force na yo moko, bakomemela oyo bakotindela bato bakolekwa na makasi. Namoni batindeli mutu bato baleki bambinga minene milai wapi bakokata kodefendre kose défendre ata na ye moko te na bango mpona kolukaki aza koéchappe bango na kobima. Après wana na ye komona ntango moto akobaki te naobima na nga nazokende babi okobima te. Okobima te batalisi nga na kati ya monoko ya bato batiaki bango lokola basécurité na boye bomona bango bato malamu nzokande na lolemo na bango baza na kati eloko wapi eza lokola sifflet eloko wana esuffi ke soki azaka wana afungaka lolemo na ye atikaka boye ko azopronoseka mwa lettre moko boye directement ezosone directement ezopesa alerte partout esika pasteur na bango wana azalaki partout esika baja na bango ya sécurité owapi bapesaki bango so basécurité baza basécurité moko akobatama yo kondima te ke sécurité aza nzokande oza file nzokande oza surveille nzokande wapi nyonso ozosala bazomona yo soki okotida na kati na église na bango wana ya mabe ya molili. Après batalisi ngai ntango basifle bongo directement yo koyeba te omona place omonaki bato baza te omona bato yoti na nulle part yo bande kosurveille otemela